Ok. Allô? Allô, on a changé la fréquence. Hello, Bana. Et ça, ça va tout bas. Abimoko, impossible, maman, impossible. Pasteur a dit qu'elle n'a pas bon, ou à tout officier et loco. Pasteur a mis le nom, surtout les autres qui ne pas compte un ministère pendant. Pasteur a même ici, ma vie, à Batou, à Panzan, ma balle, à une acteur, moi, la sud-africaine. Papa, maman, pasteur a moi, Azawapi, pasteur a mon accent, si. Azan la France, Awa. Et bon, pasteur a moi, Azanga Combo. On a dit, ah, maman. On a pris des moyens, on a besoin de moyens, on a besoin ah, mama bo banga te bo sunga bana na nzambe siko tango yo beti lisola pasteur siko ba yebi na bango yete bato ba ozala ba kenele msu kokota ka pa pasteur ango mais alors soko lobi vérité a pasteur boye pasteur kingandi ba kimi pe ba kei mais problème ezate bo banga kaka mukolo nzamba ko ya ko banga pe bino loba pour dire que témoignage baninga ba so pesa eza témoignage peut-être faut biso moko to viva histoire wana donc apandi ba famille batu moi na msusu tout à se suicida pourquoi parce que moi si apate akenda ko loba histoire moko ya mabe et pas ya moi kida ko se suicider hein alors donc nakati quoi makamba ministère à combat spirituel vraiment ba tout ça les langues penza na ni mo ko eza normalité natiki yo mama. Ok, merci beaucoup maman na nzambe vraiment mona yo hein merci ba eyokani merci mama ndeko na boyoka niveau ya ba pasteur hein bandeko na boyoka niveau ba pasteur bo examiner ba pasteur s'il vous plaît examiner zela mke papa zela hein il faut examiner oui allô allô ma belle tozoka allô bonjour la danoise ouais bonsoir bonjour bonsoir naza maman ya Congo Brazzaville nazalaka na ministère ya combat kala nazobenga mpona makambo moko etali papa na nga elekaki je crois mercredi na émission na bino ya mercredi babimisaki na nkombo ya Virginie Olangi. Bon comme naza mosika navanda siko na France et naye vacances epa ya mama kodisa fête à fin d'année alakisi ngai vidéo na bino ndenge baparle mpe na papa na nga. Papa no kombo nani yo? Allô? Bapesaki kombo na ye awa? Babimisaki nde makambo bato bazoloba mpona makambo ya sœur Axa lere bazoloba makambo ya famille Olangi baye koloba kindumba oyo bana Olangi basala na Brazza congolaise moko sœur moko congolaise na Brazza alobaki donc atangaki mpe na kombo papa na bino ayaki mpe atangaki mpe kombo papa na bino atangaki alobaki Virginie akoisa ministre moko na Brazza et puis akelako koisa pe ambassadeur moko ya Gabon epai ya zako vanda mais atangi kombo te mais alobi biso toyebi ezali papa na ngai ngano zaki ngai ok mais yo siko explique biso vraiment totikeli yo tovanda na ndako na biso donc naye naloba vrai clair likambo bango nde bazoloba bongo eza juste te donc napesa bino version ya claire wana continue kopublie na ndenge alokuta te mpona ministère ya combat balobela bango mpenza verité te biso tovandi mama na biso moto amemaka ministère ya combat na Cameroun donc bango le bazoloba déjà ambassadeur ya Congo na Gabon eza Gabon eza Cameroun. Ok donc, papa na bino moto amema ministère ya combat na Cameroun mama ok moi c'est ambassadeur maman ambassadeur donc l'air amemaki kuna biso tokendaka l'air guerre ya Congo Brazza et guerre ya liboso ya 93 ya 93 l'air yango nde ebandaka tokendaka mais papa na biso bakendaka déjà biso
papa na mama batika biso pa ya mama Olangi na Kinshasa. Ok. Les pas to mesana ki na ba Virginie pour to rovanda ensemble na bergerie. Ok. Après leur papa la maman ba yi pour bazwa biso. Maman Olangi a posé problème ya Virginie pour il fallait Virginie que nous tente na États-Unis. Mais il fallait ba garant ba là pour na ko garantir quoi za visa étude. Asengi papa nanga na maman na biso so ba ko za ba garant. Comme bango bazaki ba représentant ya ministère na Cameroun. Papa na maman ba dîner. Donc Virginie a voyagé à Kinabiso, aye a comment ko vanda na biso. Na Cameroun. Na Cameroun, papa na ngazaki ambassadeur à Congo, na Cameroun, na Guinée équatoriale et na Nigeria. OK. Donc sikoyo ye Virginie azovanda tozakola la chambre moko na ngai. Ngai naza promotionnaire ya Sophie Hollande. Naza donc link na benga Virginie ya Virginie. Okay. Donc pour nanga souhait nanga ezali même soki ya Virginie quoi qui un jour koloba. Pour biso toza ba humiliation et belé pour na likambo ndenge ba publier pango en faux, eza faux. Nga siko nazo mena bino vraie version. Alors papa la biso l'air anzini maman Olangi appelle ça même mbongo poto tia na compte pour bango bazala ba tuteur yena maman na biso bazala ba tuteur ya Virginie na ambassade ya États-Unis pour y azwa visa ya étude. Et na ambassade des États-Unis so ngo ko étudier kuna il faut ça la cours ya anglais encore na consulat. Donc hier a comment il faut faire des cours na institut ou ya consulat. Mais en faisant les cours en anglais, donc cours anglais là ça là je crois alingaki aye bango mbangu donc alikisco azaba répétiteur. C'est que qui na ba congolais moko ya alors c'est pour congolais na Cameroun ezaki na nente. Alors na Douala les na Douala Cameroun na Douala te to bana na Yaoundé nde ba capitale na Yaoundé. OK, merci. Yaoundé. Donc sikoyo kuna Camerounaise congolaise moko a Brazzaville aza étudiante kuna akenda kuna pena ba parents na ye yende ake kotia Virginie en contact na ba Camerounaise moko anglophone ou ba Camerounais baza bilingue baza na partie anglophone na partie francophone atie en contact na ba étudiant tango pour ba aider ba sala ti ba cours ba ya répétition na ndako et congolaise wana komone Arlette ameni sikoyo ba Camerounais wana ambassade okolokuta na ambassadeur donc na papa la biso ameni bango les deux Camerounaises moko komone ezalaki Mado Madeleine moko Caroline. OK. Ameni bango kuna po ba banda kopesa anglais na biso bana ambassadeur. Sikoyo papa la biso a téléphoné maman. Po maman en tant qu'ambassadrice yende à gérer kazara ba décision ya résidence. Or il fallait bango ba kopesa ba cours anglais na ndako na bana. Donc faut maman pia décision na. Maman siko maman na bino ou bien maman Olangi? Maman na ngai. OK. Maman na ngai. Maman ambassadeur. Maman ambassadeur. Et tu comprendre maman ambassadeur na maman Olangi. OK. OK. Maman ambassadeur sikoyo l'air mobali na ya bengi ye sikoyo a lobby que en tout cas l'esprit de Dieu ne me convainc pas bana basi wana bakoya ko pesa ba cours awa nda kote na bana naza dia na secrétaire nanga aza anglophone ya sala ka ba répétition na bana ba binisa ki komba Virginie kuna te bango ba senga ka bana ambassadeur sikoyo l'air c'est ambassadeur a yedi si ba fiwa na so ba lobby biso to yaki déjà une fois na adoration na culte adoration na bino to mona ki mwasi na yo tozo kumona wana bazo ba ambassadeur na papa nanga ba oui ça to mona mwasi no to moni mwasi wana aza trop spirituel abongi na yo te donc ba Camerounais des caractère na bango comme draguer donc ambassadeur directement ambassadeur après na toilette donc on a voyé que non maman ayi et naza maman na pas ça ya donc mais aboyi ne koloba Nanga na binga il faut na éclaircir na éclairer. Sikoyo to boy ti avant continuer maman longwa na komba bien saka na komba. Sikoyo alongwa mais après alongwa to na makambo wana te. Alongwa après. OK, merci Lobaka tozo yoka. Donc sikoyo maman a dit makate
mama baye kokende na États-Unis na convention ya Gwen Shaw ezalaka année wana ezalaka na Washington. Et na Congo Brazza mama coordonnatrice ya Brazza autaki kokufa komoni eti mama njo. Mama olaki soka alobi na mama nanga alobi moyen tokende biso na nani oyo na convention eza te nga sona tikala kogere makambo ya enterrement ya mama njo na kotika mama Daniel Mokengo ye moko te a dirigé. Donc bino bokende papa olangi okenda bino na papa Lambert Kasongo. À l'époque papa Lambert Kasongo azala na ministère. Donc bokende kuna po bazali na projet so bake mama na biso mama ambassadeur a pu inscrire Virginie Atlanta pour parents nangai ambassadeur bana ami na bango azali professeur na université à Atlanta. Et il y a le baki soki ye a inscrire kuna à cause se porter garant donc visa ya mwana ya étude bon sans problème parce que il y a une green card. Donc maman il fallait pas qu'il bon maman là il va dans la kuna na États-Unis va inscrire Virginie. Mais maman confier kaka maman ye moko kende maman pe ake là ake convention à Washington après Washington ake isko na Atlanta. Et papa Olang a baxé la il a quelques argent dollars pour la mission na elle donc okende kuna ata na maman mais c'est dans na sur 300 € baxana avion ba billet na avion ake a inscrire moi biso te to tikala na ndako na ya Virginie et ya Virginie akoma kokende azwaki copain moko akoma kokende kosunga copain na ye azalaki gérant ya boîte de nuit. Donc il y a comment gérant ya boîte de nuit. Mama siko bino boza kuna boke na prière. Siko ye Virginie. Ya mwana na lingaki ya Virginie ye moko papa aloba makambo pona ko clarifier bateau problème oyo mama moko oyo alobaki mercredi na émission na mercredi oyo alobi que non papa ambassadeur pour na Virginie. C'est faux. Siko na obéi ça bino vérité. Bongo nde bien mama. Libaya biso pe toye na libaya loba. Donc maman Virginie azako kende maintenant pas ya copain wana na leki na kombo boepo donc Virginie soka yoki akoyeba ko oya yoku tunakokata ngo lisusu na chengo séparé yango moko kaka parce que 4 donc Virginie soka yoki akoyeba ko oya yoku tunakokata ngo lisusu na chengo séparé yango moko kaka parce que 4 heures bo mona mas poni boyaka na tongo te tango émission bandaka ya sala ngana uti luyaka kaka na suka makambo ya kitoko sikoyo uza kunya na suka melobaka mama la danoise ngana uti na nani na Marseille na uti voyage na Marseille na ekotala mama pona ba fête mama na ngazala na Suisse. Ok, pesa mama mbote loba tozo yoka mama batu kuna balobi na kata yo lisute loba bango bazalaka bon. Oui. Bon mais la café. Donc sikoyo ye Virginie akoma ko sala akoma aider mon banga qui gérant gestionnaire ya nani wana boîte de nuit. Loba bien makambo. Et sikoyo nande kinanga Olivier. Mais ngai na ko linga makambo wana tepo maman mutamema biso na combat. Et docteur mais autres na JCC et tout. Tu dis que alcool tout ça là vous zoité to koko sala pe na bar te to koko sala na ba usine o fabriquer ba cigarette te do yebi makambo wana donc nga na ko kende ko na ti tant na yebi saka ye ya de zindeni ko mo kende ko sala na kati ba boîte de nuit eza mabe eza abomination te mais maman tike la so permission même l'air même ya l'air kuna na Canada a ko sala ka ba job na ye ba na ba café na ba weekend na ba restaurant na ba café pour ça la maman ça pour gagner quelque chose na vanda na nganye na boya pe ko benga maman là na yi ça y est parce que tu as na droit ya pour téléphoner maman to solo na yi na boya pe ko benga yi na bi so na bengi ya vina o kanisa ke ngana zo nga to benga ni pa ina biso donc na tiki na nga alors bango azako continuer ko kende papa akende ki mission na Gabon akende mission na Gabon après Gabon allait directement na Congo Brazzaville. Il fallait que nous avons un salaire de la travailleur et puis pouvoir remonter à ça. Maman a eu kozonga, maman c'est là qui 2 mois dans les États-Unis.
aye kozonga lera zongi jour yango sikoyo zela muke pardon mama oyebi nini convention zoloba États-Unis wana yango bato baye témoigner balobi bato moko mikuse babimaka kuna faut tuna pe mama soki eza ya solo po mama nde azaka na convention hein parce que le msupe bakosi biso lokwa tozwi mutu azaka na convention lokwa mama alingi koloba te yo tunela biso mama ntango okendaka convention ya solo convention na bato moko ya mikuse babimaka est-ce que convention wana ezalaka ya bascientologie tunela biso baquestion na mibale merci kobosana te ya babele aningisi mutu te parce que baconvention ezalaka ebele eza wana te eza wana ya ye te ok merci wana aningisi mutu convention wana te baconvention oyo nyonso yakenda bapata mikuse bazala te ka bato ya milai merci tonika toyeba merci toyoki loba sikoyo nde mama ye kozonga ale mama tete ye ndakotikala na biso azali gouvernante na biso eye abeti sikoyo rapport na mama abitala makambo awa na nsima mwana akoma kokende akende soki oyekola anglais epai ya bafille moko kuna na campus apa kokende kuna akoma kokende mpe na pokwa kokosala nzoka na cafe moko mama lera ayoka adangi bopianga telefone nabenga mama olaki alingi baboma ministère na ye ministère tozotoka au risque ya kofongola ngo awa sikoyo mwana na ye moko akende me eza déjà grave directement mama azwi telefone abengi mama olaki ayebisango na bango ndani mpe adangi alobi wana déjà basirene na batata mwasi na bango basi balambuki na kati na bango na makambo ya eko nayebi bana nanga alobi kaka non kangisa bango benga polisi atia bango na garde à vue lobi nga nazozwa mama pardon maloba mama olangi abanda koloba ya bongo fo bandela yango deux fois mama olangi ntango bayebisi alobaki nini mama olangi alobi na mama alobi na mama ambassadeur alobi makambo wana nga nayebi bana na nga bien wana basirene ya batata mwasi na bango basi balambuki bakomi koluka komema bango na kati ya makambo ya ekobo mama zwa mwana benga polisi batia ye na garde à vue nga nazokoma lobi mpo nayebi mwana na nga soki ayebi kobosi kotelefone nga akokima komona esu te sikoyo mama mpe avandisi nga atuni nga yo oyebi garso yango oyo ye epai azokende alobi abetelanga lisolo aza garso moko aza basa eza ekolo moko bazala na littoral eza kote ya Douala balobaka bayoka lere balobaka mwa bamwa ondre ya lingala ezala na kati nayebi bango monoko mboka na bango aza basa sikoyo babasa bango mpe totem na bango nde bayoka eza mpe sirene donc mama alobi babengani entre bango ekozala grave sans bokanga ye déjà bokanga ye botie na nani butu amoka o mama zela moke ndeko mwasi pardon cha point na place wana yango bien na butu wana ozongela place wana alingi nasola na moke na bato baolanda ngai bandeko bozomona témoignage oyo boseka te bomona yango te bozopesanga babizu boza koseka bolanda yango avec bokebi mingi na lotaki ndoto moko makasi na butu na lingai nayebisa bino me balobi nalobela bino te bozomona makambo oyo ezobima oyo nzambe deja alobaki yango bandeko na nga bino bobwakaki bana na bino me lere babengi mama olangi alobi ke mwana wana aza na sirene ya batata mwasi na ye etomboki kuna epuis pai yake elinga bango mpe baza na basirene bango na bango babengani bomonaki place nini mama omolangi ayebisaki mama ambassadeur bimisa mwana wana na ndako bwaka ye na balabala aza na ndoki akende bino bato bobwaka bana na bino nazolobela no butu na moi botikali na 3 jours so 4 jours bokota na 2021 bozwa bana na bino sino te bokomona makambo nzambe kosala bino ndeko mwasi continue merci ok sikoyo mama mpe ase na butu wana azwaki pongi te comme azutaki aux États-Unis décalage donc avant ndi kaka yoka telefone eleli telefone ere eleli bato ya boîte de nuit bato bazobenga balobi awa alangwe boya kozwa ye soya kozendeli bakendeki na ya na ye na ya ne Virginie bazonga bango mbale ote
ya na Virginie ati abimaki donc babimaki na Darfur wana batiki frère azalaki na comptoir donc moto akomema ye so aza te akoyi aza na mabele mpo alanga biso tolobi bon base débrouille ka bango na bango je crois basarrange ki ndenge na bango Virginie je crois azongaki kuna bakoti taxi bazongi baye ndako le baye ndako mama moni bango et mama abengi mpe ya police baye bazwi bango bake na bango na garde à vue elobi na ntongo wana na ntongo mama atelefone alobi ye lere babondelaki butu Saint-Esprit apermete ye aya ye moko mpe atindaki moto atindaki papa Kabeya papa Kabeya azwi papa Kabeya aza en viti lelo donc papa Kabeya akoki koloba ngo aza na Canada mais ntango mosusu mpe azolanda mpo lere baka Canada na balali te donc ntango mosusu azolanda te en direct donc akokonfirme aya papa Kabeya aye epai na biso na Yaoundé aye ake ntina nani kuna na police ayelobi ke ngai nde mama olangi atindi na ye kozwa bana nakei na bango obakona oleka délivrance et toke mpe na magasin tosombeli mwana azalaki na besoin ya sapato ya bien po avoyage Virginie azalaki na besoin ya sapato ya kitoko oyo ya sika po avoyage tokei mpe tosombeli ye sapato azalaki koya vernive ya noir nazoprécise mpo azalaki na besoin mais azalaki à peu près na baage nini na période wana Virginie mama na nga bamwa ambassadeur ya azwinga alobi tokende yo mpona sapato ya ndeko na yo toke na poni sapato ya verni boye ya noir bamemi yango ye asepelaki na yango te ti babimisi ye le babimisi ye bake na mama tete na Arlette wana moninga na ye bake koluka sikoyo sapato basombi le basombi baye bakangi mpe babiloko et puis na poko wana bazwaki avion le lendemain matin plutôt baye bazwi avion bakei na leki na nga bake na mboka bake sikoyo na Braza baatterrir na Braza papa na ngai na papa online donc papa ambassadeur na papa online baye koyamba papa Kabeya azalaki na bana mibale donc papa Kabeya azongaki na bango bayambi kuna na aéroport ya Braza le bakomi na aéroport ya Braza bavandisi bana na salon d'honneur kuna pa bavandaki batuni bango sikoyo lobi tokende kishasa lokota prière parce que yo Virginie to annulé nano voyage na yo à États-Unis faut ya nano kota mozindo mama décidé faut kota nano mozindo donc et wana sikoyo papa azaki kobetela mama lisolo wana na téléphone et mama a raconté ki solaire basisi kosola mama akakonte biso mpona koexplike biso bana mpona nini yaya na bino bamemaki ye na police ifale toyeba te ezalaki te par méchanceté mais eza mama olangi tasengaki mpo ayebi mwana na ye akokokima e soki akimi eza dangereux bakokima na ye na littoral aoya kozwa su mwana ne te donc aoya kobunga donc yango wana ifale dar le lendemain akotaki avion ake Braza na Braza sikoyo papa na nga papa ambassadeur azwi leki na nga mobali bake kolala na Mbamu Palace na l'époque avant guerre ya 97 eza hôtel moko ezalaki na Mbamu Palace bakolala kuna sikoyo papa olangi mpe azwi Virginie bake kolala na hôtel Cosmos ezalaki en face na beach bake mpe balali kuna na ntongo wana baye kotinda moto kuna pa ya bapapa alobi bopesa Olivier tokomokasa bishesa tokende Olivier nde leki na nga Olivier aye koboya alobi na okende na nga te na kolokota ba mozindo ba jeune prière na Kishasa na préféré na kende na nga na Dolisi ko papa na biso aza moto ya Dolisi na préféré na kende na nga na Dolisi pa koko parce que ba futi kite na ye avion batie na avion ake na ye na Dolisi na 16h je maman Indonésie ou bien pays ni na ozoloba na Dolisi eza Brazzaville Congo Brazzaville ville moko eza kuna OK Braza kopeza bakombo ya kuna pa ya koko na biso aboyi kokende kokota mozindo na Virginie na Kinshasa Virginie azongi Kinshasa na papa Olangi papa na biso pe azalaki na ye pe na Braza na mission bango sikoyo après la bamoni Virginie akei mwana wana Arlette wana tikalaka na Cameroun wana fi wana oya ki camarade congolais na Braza wana oya memaka bafille wana ya bamolakisi wana ya boya kolakisa ye mwana ngo nde atelefone sikoyo mwasi oyo papa na alingaki abala na Braza atelefone mpona oyebise ke mama ambassadeur akangi mobali na ye
na Virginie na mbeto yango na zongisi Virginie na Congo. Akangisa ki na boloko butu akangi ba na mbeto azongisi. Oh papa ambassadeur azaki même pas. Papa nanga azalaki même pas na Yaoundé. Azalaki na Gabon ake sikoyo ndenge na yesi na ke Brazzaville pour avoir un salaire à Matanango. Et ba yamba kutu ba Virginie na aéroport à Brazza. Donc ba se séparer qui peut na Virginie papa na ye azui a tek na ye na hôtel et bisope papa na peut azui peut les na ake na nani. Mais to zaki toujours un ministère. To bisope na maman na bisope na Cameroun azako continue toujours y responsable et un ministère il azako représenter maman Langikuna. Virginie a fallu 1 an près de 2 ans 18 mois pour na Kinshasa on a rendu comme Zindo qui après ba luki ba nzela ndenge akenda kisu na États-Unis na ndenge mususu wana eza vie privée na ye. Donc na mobali wana oyo bandaki ya ndaki mingi wana ba bana na Yaoundé o kombo oyo azaki basa ekola basa et katana kapeli liwa ne wana. Donc akoya kaka na papa na bisoki. Ben ba fille wana oyo bazalaki enseigner oyo ba enseigner anglais na biso. Mboko na bango nde akomaki copine ya papa na biso ki baye ko bala na papa na biso ba bota ibana ni balé ba uti ko divorcer kana 2017 awa. Donc éclaircissement de la mémé de wana. Virginie na papa na biso omoni obino bobenga ka ko enseigner Virginie de akomaki makangu ya papa na nga papa ambassadeur ba boti bana ni balé et bana wana moko azo étudier siko awa na Paris azo étudier médecine. Et moi, quand j'ai étudié dans Londres, j'ai étudié comment administration aéronautique. Mais donc, papa, mais maman, ça l'a dit qu'un papa, dans lobby, dans l'année 1997, 97, dans lobby boy, l'air maman, ça l'a qui représentant du kuna ya combat spirituel. Papa, ça l'a gardé dans mozindo pe ya combat ou bien papa zaka libanda combat, maman comme tabanda au kusambe. Donc, avant, ma parole n'a pas na New je connais ce qui paye à maman au Langi. Après 1 mois, vous avez quitté sa maman, na Kinshasa, papa fait ailleurs au côté combat. Bon, malgré na combat, na ye, ake ko bala kala. Combattant, à la formation GD1, on va faire promotion du poso. Papa. Bon papa na boyite papa tozo jije na biso papa te tozo solo la kaka ende ko na ngai siko papa ndenga zaki na komba alongwa ka komba nda ye ko bala copine wana obieka atanke Gédéon mama ngala zala ka bongo na ba question eza makambo lokola eza te tozo pia clarifier tozo clarifier kaka problème wana yango wana loba na seki poni po eza makambo yango asala kango leur wana azana nous combattant. Yango na bi na me la bino clarification. Merci. Akoya kana Virginie, te soka na Virginie na rolobango na Virginie mais biso bato combat ba yinaka biso pe pona ba kasai que to bengani mwana mamo la ko akoyi na papa. Bon soke pa akoya ki na papa. Biso to zala ki po. Donc to sala li kamwana te Virginie pa yebi que le kamwana sala mate. Mais jamais pe akora go tenema à se justifier ou à clarifier parce que non papa aza innocent ou bien botika maman aza innocente surtout maman azaki innocente mais maman salaka ndenge nini amona mwana oya bokoli na ndaku à travers ye mobali na ya kwei amona kango ndenge nini parce que biso soko tozwi bandeko na biso biso tozwi ba camarade na biso bolobi na so totala ba état d'âme na bango siko maman talaka état d'âme à Virginie te tamona kaza sirène parce que dans nzela ya Virginie nde papa kweyaki ekobo na ba fille wana parce que soki Virginie ayaki te balingai koyeba pe ba fille wana te siko biso to bengana batu pona totala état d'âme bongo mama lo kwazala ki peza combattant amona ke état d'âme ya Virginie te kaza sirène akoko bendela e mwasi muka sirène na kati ndaka kwesa papa akotaka muzindo te mama pona biso ka to kotaka ka ba muzindo mama akotaka muzindo mama na biso akotaka muzindo ayebaki mais maman azalaki responsable na ye donc alobaki na ye yo zana mwana muke na makambo maman nanga memaka ministère na Cameroun azalaki très jeune maman nanga eza moitié ya papa nanga kolisinga to na différence ya 11 ans na maman na yo ngai aza moitié ya papa nanga mais ye mutu donc azinga kolisinga melinga tina komana
aza confidence nanga toza bien. Ok, donc merci. problème biso na ye ezakate mais memaki ministère na Cameroun azaki très jeune. Yes. Et maman olanga koloba na ye pe ye moko alobi ke yo oza jeune mingi na makambo oyo ya badémon et tout donc osenga conseil nanga. Donc maman akota mutu no amonaki ayebaki eta dame ya Virginie ezaki bien te ayebisa maman mais maman alobaki aza wana kaka de passage ndambo na kosoutenir bino na prière et na kotindela bino baintercesseuse yango natindela biso mama Annie na mama Tete bazalaki na biso mama Annie akomaki secrétaire particulière ya papa et mama Tete mama Tete wana et bazalaki baintercesseuse bazoprier mpona makambo mpona kosoutenir mama Tete wana azalaki mama Tete Ileo ou bien pardon mama Tete Ileo te mama Tete musu na bosani kombo na ok te na tuni mpona nazalaka mpe na mama Tete azalaka mpe proche ya mama olangi na ndenge aki camarade quoi nakanisaki tamosuku ye me ye te ye bamama Tete ezalaki baintercesseuse ya mama kuna na ndako bazalaki mpe bakoamfini mpe nani affermissement ok mais sikoyo omoni mami nalingai naloba boye ngai nalingai naloba boye na makambo olobi wana ok omoni mwana wana ya mwasi wana oyo ayaka kopesa bino sango oyo akendaka koyebisa Virginie azwilaka ye basi wana mibale po babanda kopesa cour mwana wana ok ye mpe mutu apanzaka sango ke Virginie abimaka na papa na bino kaka ye mwana wana te ok sikoyo période o Virginie avandi na Cameroun papa na bino atikala jamais koya na Cameroun période Virginie azalaka atikala jamais kozala wana ke bozala ndako moko papa na yo na Virginie na mama etikala kosalama te biso nyonso si tovanda en famille bien biso nyonso papa na mama na biso toza Virginie biso nyonso toza kovanda mpe ensemble tovivre vraiment vie Virginie azalaki bien à l'aise pa na biso tozozwi Virginie tokoconsidéré comme ya na biso ya liboso ok bon sikoyo ngai nakoloba boye et Virginie azolala na ngai chambre moko ok tozolala chambre ya biso mibale po ngai naza mwana liboso pa ya papa et ye mpe azalaki comme biso mibale chambre Virginie azalaka mokolo ya Sophie aza mokolo ya Sophie ye nde aza mwana liboso ayaka après Guy liboso baboti Alain bayobota Guy apres baboti Virginie ok bon omoni biso tondimi yo omoni mpona biso na suleba batondimaka bato nyonso to nga nasala droit na ndimaka nanu moto avant soki tosali bainvestigation nde toye koloba moto akosaki ou quoi mais mwasi wana ya kobetela biso lisolo moye mpe tokondane ye eza te parce que yo lobi ebimaka nde bongo mais ezalaka bongo te mais eloko anga na kosenga yo place wana mpe il faut mpe Virginie ata na bakirdam banini moko pa abimisa parce que lokola papa du fait que abimaka déjà na bafille wana bayaka kotangisa Virginie qui sait ntango ntango bozangi na bino na kati ya ndako papa banda kozwa ne Virginie na hotel moko boye mwana mwasi wana azalaki pire mosu amonaka bango on ne sait jamais place wana ezotikala point d'interrogation du fait que papa bimaki na bato bande kotangisa na Virginie place wana mama toyebi bien te mosusu mpe alekaka ye parce que ti mutu aza mais mama la danoise limbisanga okata yo te loba na yo yaya loba kaka problème eza nde omoni ndenge baloba mama mama akangi Virginie na mobali ne na mbeto yango wana amemi ye na police wana moko alobaki nde bongo place wana nde mama na biso eloko nalobela bino te mpo naloba mama scolaire une fois ke na braza akomi bata protocole po lere akoma azali quand même première dame donc akomi bayambaka ye bake bakovandisa ye place na ye et la fois wana lere akoma mama atelemi moto ozoya kovandisa ye te donc ayebi place na olovandisa te sikoyo sœur moko azalaki na kati ya protocole ya normal po kuna bazalaka na protocole BIP epuis na protocole ya foule moto mo azali na protocole ya foule azali camarade ya mama ye moto aya komone Oba Michel donc mama mpenza akomela yenga kombo alobi kobosana te komone Oba Michel aye nde moto ayo kozwa ye alobi mama ambassadeur ndenge otelemi kaka awa alobi mais nayebi place na okonovanda te moto mpe moko aza te bamama wana oyo basala protocole wana batelema na bao mosika batelwanya
bazotala so na mosika Oh là là. bazwi mama bake bavandisi mama na place mo mama oba wana ake avandisi mama na place mo eyaki na nsima sikoyo bo bavandaki liboso lere basisi koprie batala na nsima boye oh mama ambassadeur ozosala nini na nsima nde mama aye koyebisa bango alobi te mais problème eza te ngai navandi na nga awa tititi place no eza awa bango siko batelemi papa wana ezalaki papa malonga ye moto azalaki coordonnateur atelemi apesi mama place sikoyo ye aluki siko place kiti abengi bapesi kiti mosusu aye kovanda donc déjà sango donc epanzanaki déjà kuna bazwi sikoyo mama motu mabe ok eza likambo moko ifallait baclarifie yango ndenge ozoloba même lere basala batémoignage Virginie akoka kosala batémoignage ne atémoigner vraiment clairement oh alingo échappé mo côté na mama akanga bango jamais na papa jamais soki ndenge ka ndenge olobi biso basala en cachette jamais boye biso toza batémoin na kati ya ndako na biso toziva likambo wana te ke mama akangi papa na nani et puis mama lere ye ayaki papa azalaka te papa azalaki directement na Congo. Sikoyo yo longwaki na komba na ye nde koclarifie nde kote wana na clarifie po en tout cas to comprendre alobi makambo alobi akosi te mais aconfondre pays aviva na Gabon te ezalaki na Cameroun donc naye koprécise ke ezalaki pas ya ambassadeur ya Congo na Cameroun pas na Gabon aviva na Gabon te parce que après Cameroun ake na Kinshasa ake au Canada États-Unis ok mais sikoyo ozala mbelaka na komba obi olongwa sikoyo yo moko yo mama na biso alongwa mama na biso akoma pasteur aza na église na ye na poto et puis atambolaka nzambe autiliser ye vraiment na ministère international partout partout biso tosoutenaka mama na biso merci nga na bala na ngai mpe depuis nazwaka grâce mpo na longwa kuna na kitango ovanda na Sénégal na Stade du Sud nakutana na mobali na nga kuna ya mindele tobalana ovanda na poto to na bana mibale amen donc na ye awa na ye na bana et bongo sikoyo mpenza mama mpenza moto azalaki ne na grade ya bien ndenge wana na komba ye mpe moto aza fondatrice bongo atikaki yango pwani fallait continuer te atikaki po ntango bazwi le mbanda moto alobaki na ye mama na biso akufaki na kati ya kufa na ye na 2003 awa na mboka Suisse lere akufaki nzambe enlevaka ye e nzambe aye kopesa ye ministère na ye abanda sikoyo kosala ayebisaka mpe mamolangi mpe nzambe alobi ke nzambe ayebisi ngai ke apesi yo ministère na yo ima averti lere bakutanaki na mamolangi na Paris mamolangi ayaki kosala inauguration ya lere mama Chabani abimisaka je crois CD na ye baya kobimisa ngo na Paris et lere asalaki asalaka obenga nini nanyo ya monene obenga nini convention te concert asalaka concert mama Chabani mama olangi akompanyaka ye na concert wana sikoyo mama Chabani bandeko mama bakutana kuna mama olangi awutaki na convention ya abengisaka Rebecca Borne na Londres lere aye na Paris mpona kosala convention oyo kosala nanyo concert ya Chabani abengi mama bakutana kuna mpo basolola nde epai basolola mama bakabwanaka na bango na kimia mama mpe azonga mpe après wana mpe abandi ministère na ye ok bango awa balobaki ke Virginie abimaki nde na ministre ya intwa soki intwa balobaki ministre itwa epe balobi abimaka mpe na ambassadeur balobaki nyonso mibale oleko kolanda kaka nai na yo wana balobaki oza na raison mama atindelaki ngango balobaki bango mibale balobi likambo oyo elambuki lisusu sikoyo ye vivi oyo vivi abambaka biso makambo alobi soki bamangomblo ministre vanda nao continue magablo ok ok nayebi te soki oza na likambo suka conseil nini olingi opesa obi oza na likambo moko boye totikeli yo mwa temps oloba bongo toleka nzela conseil eza na nga kaka ya kopesa ke nalandi quand même émission oyo ya lelo depuis l'heure tokomaki nde mama alobi nanga tala
la sœur où à ça la télévision c'est quoi les cas direct na lundi na commis le même na WhatsApp na commis on ça sur émission pour la katayo kuma na suka pour za pas annoncer comme bien na suka na lita na maman na lobaka ndemo na commis na suka ngope donc il a chance na vie c'est na l'équipe vraiment conseil na d'autres c'est ça que c'est vrai der bozolo oh pas ba longwa na combat ba longwa bimaka mabe eza nde tobuka mabolongo na biso na makolo na se nzambe nde asala eso bozolobaka na bato boye moto aza kuna olongola eza litambo eza problème biso nzambe moto asalaki tobima na biso kuna etu moto aza kuna malgré bozoloba boye déjà na kati ya YouTube tomoni déjà nani mosusu ebimi epai bazoloba déjà docteur aza vrai docteur et tout bato bazoconfirme mariage wana eza mosusu euti obimaka sikoyo donc kobuka mabolongo nde nzambe ya justice asala justice c'est tout ce que je peux donner comme conseil mais koloba na bato ke bolongwa kuna eza mabe te biso kutu tozoloba na bango balongwa te biso tozotémoigne kaka bamisala nini oyo ezalaka kuna ya malamu na ya mabe mutu sikoyo ye moko quand même ntango ozokende okota na église ocomprendre oyebi ke soki nakoti kuna naza na risque bakatanga suki ok soki nakoti kuna naza na risque mpe nazwa liboma ok soki nakoti kuna naza mpe na risque nakobota mwana sa matrice ya oyeba mpe mwana ngo soki akowumela ubi aza mwana chinois soki nauti kuna nakoko yeba komba me bato babotaka kuna baya kotémoigne balongola ye matrice alongolaka bazemi matrice balongoli akomi na komba boti mwana sa matrice te mama azangi matrice oui même biso na Cameroun mama moko pa bota bongo kuna na komba tango balongolaka ye matrice bino bozalaki azangi na matrice te mama tango balongola naturel te nabi mama tango mama wana matrice balongolaka est-ce que mama monaka ba papier balongoli matrice bamsu bamema ba papier bamsu bamema te eloko mabende wana papa moko mama vatokata papa moko bayebisi ngai papa moko nazoyeba te soki na oyo akomba Kisasa ubie ya Brazzaville mama wana azobanga koloba lobi papa moko azalaka kuna bayebi ye mpe bien bato bayebi ye papa wana nzoka azalaka na ye na sida ok aye kotémoigne kaka neti aye kotémoigne kaka semaine passé boye botala nzambe asungi nga na nzambe mama olangi sida esili boye na boye après balobi ok loko esili boye bazwi mpe ndeka bazalaka bazwaka mwasi mpe kuna so mpe bapesaka ye so mpe bango mo balingaka ye mwasi mpe amonani mama nzoka papa na sida esilaki nango te nzoka nde kutu sida ngo nde ezoya makasi banda obima na mwana mwasi wana après kaka 3 balobi 1 mois kaka boye papa wana diarrhée efungwami oyebi baerwa basida wana ya sikoyo te bakisi emonani papa diarrhée efungwami makasi bakomoloba boloba te boloba papa wana azalaka liboso azoteba biboloba te boye na boye bakende hôpital babi me sida kutu ekomi na phase terminale biloko ebimi tata wana papa wana abungaka na église boye ti lelo mama na lobi lokola ya banda kovanda na baye mpe nazalaki bamodératrice wana bango so babengi bango basali réunion balobi boloba eloko moko te moto ayaki kotémoigne ya même pas 1 mois diarrhée fungwami ye après aye kokufa mama wana atikali na sida aye kosesa examen aye kolakisa mama tala mama lobi yo okotaki na mozindo te ndenge nini oyebaki teke mobali oyo ayaki na témoignage ya lokota mama zonga na makolo ya nzambe moko ayebi mama mama wana aye après 2 ans ye mpe akufi ozomona faut koya na ba examen oyo nazanga matrice nga moko naza mama pasteur no na mbimio na docteur allez examiner cette dame tomoni mpena ke matrice eza te tokoti yo na bapriere totali nde nzambe asali bato mibayaka na batémoignage ya luku te ebele merci en tout cas merci ma sœur nzambe apambola bino oyebisa mama vraiment merci na ye a continuer toujours église vraiment toza na contrôle merci na éclaircissement eza mpe biloko mosusu toyebaki te toyebi merci ok merci c'est la sœur Mireille ok sœur Mireille merci que Dieu te bénisse bye bisous